Bonjour, bonjour, na baye balandaka, biolé ndipe, bonsoir, na bato balandaka aussi, biolé ndipo, toza kote mousousou na ba Etats-Unis, toza nan na ba petete tongo, yango tokolo ba bonjour, na ba France italaka katoza na pokwa, Londres toza na pokwa, bonsoir na baye oyo balandaka. Biolendi TV. Balobi lelo biolendi bino sango malamu pepo na ko pesa kaka toujours conseil ezanga kate pona biso basi bande kwa basi esala kaka bien. Lisolo ya lelo esali penda pasi pe soni mingi na bande kona biso vraiment komona baba kamba bongo eza soni po efingi sakande batu. Na kochela bino tout à l'heure video wana boko mona yango balobi boko ta ba j'aime les kabo like vraiment bo partager video et ça la ka vraiment bien vraiment bien vraiment bien bo partager bo ça la bo le ni bo partager partout du solo na biso ya lelo balobi pourquoi koko matin na niveau ya ko bebisa ndaku. Pourquoi koko mana niveau ya koko misa mobali a obu ba mama botala nan di kambo tolo bali ni place wana yango tango nyoso tu biolendi azo kote ya ba ndeko na biso ya basi baleki na biso lolenge nini ya ko sala musala na kati ya ndako. Lolenge nini petete ya kovana na ba papa na kacha ndaku. Domona. Epe si pasi mingi komona ndeko petete ya mwasi abebi sandaku koma tina nivo ke mobala sozanga na plasi petete ya kolala. Yango balo baka ba mama tango botozo boko la ba na biso foko yeba kolakisa ba na biso misala. Ba maman vraiment et ça n'est pas si na zotie la bino vidéo wana bolandango tina suka tolo balini place wana balobi ba conseil zanga kate mama yo mutu kolondako oyo vidéo esa publié partout balobi soko za leki leki na biso soko pe oza yaya yaya na biso babongisa kakaka soko monyo soko kate okoti na YouTube koma okozwa M plus soko betita na biolendi okozwa M plus ndakwe koko mabongo te. Nda kwezo zanga na mutu nzela koleka. Mobala zo zanga na pasi ya kolala. Ata balobiso ki mamano alakisa ki omo salate. Na nivo pe ya ki mkolo ba yeko la ngopeko yeko la ba YouTube ebima. Ebima. Tanga kala YouTube ezalakate. Lelo YouTube koma. Ato yebe lo koto okota mbango na YouTube po ozwa ta M plus. Salo e obebi si, cuisine e baby, couloir e baby, chambre e baby mobala zo ko reklame. Bongo si koso mobala ke koluka mwasi libanda. Okopesa mobali foti, ubiye okopesa mobali. Okopesa mobali foti te, na modela boye mama. Ba YouTube koma pona koyoko na ta musala ce qui pas ba parents ozite mais lokata ta okota anota na YouTube pota na kala YouTube ezala kate mais ce que YouTube e ya to koma ta na biloko kolia et pas so ko kate ota na YouTube oju moi un plus vraiment et ça li passe vraiment ba mama botala na bino moko na sochi la bino vidéo botia botala comme ça. Toko toko zonge la lisusu kote tosuke la ki na oche la bino video bolanda video wana tina suka
vraiment eza pasi mingi komona ndako boye na moninga ya mwasi mobali a réclamé pe mobali a plus ce qui va publier ndako ndengwana eza pasi na bandako ya biso ya ce qui a ba poto wa eza pasi. En tout cas maman na ko peso vraiment conseil vraiment faut ko luka ko yeba musala ata place au moni ozo ko kokate débrouiller ta mwa moke salité e ko ka kolonga na kati ya ndako eza mawa mingi. Ya wota wonyo so tuto so te ya ba mama foku la kisaka bana misala. Po lobi kuna wakoma na ndaku ne ya bibala. Yoko zarati. Ya wana nazo chela bino video yo a tuta ler. Don voilà, voilà un peu. Voilà ma part. Voilà. Voilà ma chambre à coucher. Regarde un peu toi-même. Hein? Regarde un peu ma part de chambre à coucher. Que je veux dire quoi? Tous les jours, problème. Tous les jours. Même le simple ménage. Voilà la chambre de quelqu'un. Voilà la maison de quelqu'un. Hein? Voilà la maison de quelqu'un. Voilà. Qui parle? Elle est sur son portable. Voilà sa, la cuisine de quelqu'un. Toute la journée, portable. Voilà, voilà. La chambre de quelqu'un. Voilà la maison de quelqu'un. Mais tout ce qui est sur WhatsApp, clair au courant. Tout ce qui est là. Voilà, là, voilà la maison de quelqu'un. Ça, c'est mon espace. C'est le normal. J'ai aussi. Ça, voilà mon lit. Voilà mes enfants qui font leurs devoirs. Mais jamais, jamais. Hein? Facebook, WhatsApp, voilà le quotidien. Voilà la chambre, voilà l'étoile de quelqu'un. Voilà. Hmm? On parle, voilà, voilà, voilà. Voilà la salle de bain d'une femme qui ne travaille pas qu'à la maison. Mais tout. Bino moko bolandi vraiment vidéo yango a vraiment épaissi vraiment pas si vraiment. Vraiment. Bande konabiso ya basi bino moko boboni video wana conseil nini toko pesa epa ya ndeko na biso ya mwasi mona conseil nini oyo biso toko pesa. En tout cas vraiment mama kaka tozo beta sete balobaka soko yebite tunata po soko tudite omeliango kaka vraiment et ça passe tant ozo mona likambo ozo kokate otuni na bato o bayebi la mso ba ko porter le plus un plus so po moni ozo tuna bazola ki sayote YouTube ezali toko beti violendi o beti ta n'importe e bato mususu o ko za resultat ya ko bondisa ndako na yo pe ya ko décorer ndako na yo mobala ko kone la place a ko lala te mobala ko kone la place a ko lala te vraiment vraiment ça passe mingi a tout à l'heure balobi mama luka o bondisa ndako ndako e ko ki ko za la boyete awa tozo ko yamba nani misusu. Ah. Allô. Allô maman Bio. Ah maman. Balobi émission na biso ezali conseil pour na ba maman na biso surtout ya ba jeune. En tout cas ba oyo misusu bazoko ka kosala mosala te na kata ndako. Bon mobali vraiment na vidéo oto moni mobali vraiment akokite. Na vidéo oyo yo ata place ya kolala ezati. Tu évite maman peine de vie côté wana obuyu koloba nini. Au conseil, il va nous faire un peu de porte-fille.
Merci maman Pain de Vie, balobi abonné, Magui Pain de Vie, vos abonnés. Merci beaucoup maman, vraiment Nzambe ya Lola à Pambola yo di susu vraiment. Merci. Bino moko bolanti maman Pain de Vie modèle apesi conseil. Alobi maman soit éclairée. Donc maman tcha éclairage na kati ndako na yo parce que kokanganda ku bongo eza lokola esprit à freinage. Esprit à freinage o ezo freiner kati na ndako na yo. Tant ko zo somba, ko somba freza la pena ilimité nango. Tant ko zo somba zo tchakaka, ozo tchakaka, ozo tchakaka. Oko yeba lisusu te nako bongisa wapi nako bongisa wapi. Ko somba za bien, mais soke ton di ndako. Zo mona. Balubitan ozo somba somba na mesure oyebi ke sona sondi boy na yebi ke na ko klasango boy na ko zongisa boy na ko sala boy otiki e libre pe na kata ndaku mobali pa ko akopema sola kitoko oy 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 yo sali wana eza ko kimisa mobali na yo mama balobi moi si fo vie de prière moi si moi si tant ba bengio mama mama foko yeba ko bongisa ndaku foko yeba ko bongisa nyoso bisiko yoko kite batunaka bayoka baluka kata conseil e pa ya batu e pa ba mama o ba yebi vraiment ma mama tolo banini place wana tolo banini tolo banini tolo banini tolo banini ma ndeko la biso a mwasi luko bongisa luko bongisa luko bongisa oyoki mama Pain de Vie ndenga lobi mwasi aza mwasi na kati ya ndaku oza mama na kati ya ndaku mama foza la propre mama foza la soin ponda ko eza modele a boye bongo yo moko kochaka propre te na kati nzoto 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 na yo otango zo tia propre awa allo bonsoir. Nangolo Nzambe na bilope. Ah, kime nangolo Nzambe ka le wolo bita ye donc moi et mama. Yango ana vraiment. Nzambe za lokumu. Mhm. Et yo ka ne sta ta po ko le lo. Moi et na se peli vraiment. Ta bilo ko ki to ko na ki to ko mama ko ba za mama ki se ro mariele. Amen. Ah, ba ki to mariele pe to ko ha. Mhm. Wow. Hey.
kata likambo. Merci maman Bena Bilombo. Mhm. Amen. Nandako. Et ça va bien, Libre. Ah oui. Non, ah oui. Non, suivez-moi, je suis libre, mais
Merci maman Sylvie, nous avons vraiment Lola à mon aïe vraiment. Merci maman Dio. Mm-hmm. Au revoir, ma courage et belle maman, bisous. Bisous. Ah voilà ni maman Sylvie, l'olenge a pesi conseil vraiment na ba maman vraiment to lukato bongisa. To lukato bongisa to pesa ba papa kimia na kata ndaku. Kimia wana papa tangazo kopema solo kitoko na kata ndaku mama. Eloko nino ya ke luka libanda. Eloko nino ke luka libanda. Eh? Mama soko zoyo kangai mama luka obongisa. Luka obongisa plus omoni okokokate luka conseil. Vraiment. Pesa mobali na yo kimia na kati ya ndaku. Bongisa place mobile na yo ako wako chata mutu ako wako lala. Kotinda e libanda te. Kotinda e libanda te mama. Luko opo na tatriye babiloko nyo sotu o yo mone za eze ya mabe buaka. Cha transparent na kati andaku. Vraiment mama na biso. Et ça vraiment pas si mingi vraiment comme on a ndeko ya ya moi si vraiment boyé et ça pas si... Allô. Bonsoir maman. Bonsoir. Ah, on veut qu'on ait mission na biso. Ah, émission na biso ka maman pour nous couper ça ba ndeko na biso basi conseil lolenge publication ça ko tambula. Nda kwezali salite conseil nini okoki ko kopesa wana vraiment na kati pona bandeko na biso ya basi oyo pena bazoko ka penza ko koyeba penza ndenge ya kubongisa nda kuti atoka conseil nga na kopesa mama dio mama ko ko presenter quand même ko presenter po batu bayeba quand même. Merci. Moi, je ne peux pas me faire de la
Mizati. Omoni, bisoko tsalo ko mizati. Yango la mopeta ko tsena de ko na biso basi. Donc il faut que tu aies pas Landi mama Sophie Lolenge apesi conseil vraiment na bande ko na biso ya basi oyo bazali kokoka misalate na kati ya ndako balobi mwasi asunga kalaka ta ndako kala ba YouTube ezalaka te ka tout a l'air na uta koloba kala ba YouTube ezalaka te mais lelo ba YouTube koma soko mna oyebaka musalate lelo okoli lelo YouTube abima. Soko mwono soko kate mama, ocheta video, ata ya kubongisa ndaku. Eh, oketa na ba supermarché, osombi ba produit ya nettoyage, ezali, ya ba toilette ezali, oche video na yo, na tele. Obandi ko sala musala na male mozo tala na YouTube na yo ndenge mutazo sala na mzu ndenge mama bio azo bongisa ndaku ozozo mayele ndenge nini okoko bongisa ndaku na yo mama bande ko na biso soki obongisi te wana zoti na mobala ke ne libanda Mama luka obongisa bande kona biso ya basi ete ya biso ba video komona boye epesa mayele ya koyeba ndenge nini ya kosala musala na kati ya ndako Ezaka kate osukula nzoto na yo opakola poudre na yo ya yo vie suki wana non tanke bazomona libanda propre na ndako pe foza la propre na kati ya ndako na yo Fosa la propre. Eza la te bazo mwona yo elongi. Opako la poudre. Otele me. Na soki ba yena ndaku. Na oplese ya kochata lokolo ezate. Mama luka wobongisa. Baleki na biso luka wobongisa. Leke soki mwomoni bozo kokate. Beta na bio lendi. Oko soa en plus. Mama bio yaki na mingi ya koloba te. En tout cas vraiment na sengi kaka na baleki na biso bandeko na biso boko ka ko bongisa bo boye bandenge nini ya ko chérir mibali na bino na kati ya ndaku ndaku ezala na sola kitoko
Omono zoko kate tozo beta sete YouTube koma. Oyebo lamba te YouTube koma. Oyebo bongi sanda kute YouTube koma. Oyebo bongi sa salona yote YouTube koma. Oyebi ko bongi sa toilette na yote YouTube koma. Tina ba chambre YouTube koma. Mwasa mayele ayo kaka. Kobo sa na pe vie de prière te. Soko zote ya bana yo salite, bana ope ba robuka salite. Mais soko zote ya bana yo propreté, ye baka un jour pe ba kobuka propreté. Balobi, ba mama, vraiment to changer na ba vie na biso ya couple, to changer vraiment na ba vie na biso ya couple. To meka kobongisa banda kuna biso. Bisika oto mon to kokite YouTube azali. Vraiment, na sala mingi ya kolobate. En tout cas, ba mbote na nga ebele. Na ba oyo ba koilanda video. Oyo yo, ba mama na nga ya limo limo limouzan. Ba mbote ebele na binonyo sotu na katya limo limo. Ba mbote na nga ebele na fami na ngayi. Na ba mama tanti na ngayi. Na ba ndeko na ngayi. Ya basi pe mibali. Bambote nanga ebele na mama pain de vie magi pain de vie. Bambote nanga ebele na Sylvie Motema ya sœur Jelukao. Bambote nanga ebele na Sophie Motema ya papa Emma. Bambote nanga ebele na mama Paulina Motema ya papa William. Merci. Yaya Po, merci ma Paulina, na ba conseil. Et ça la moi bien. Balbi motema ya papa William. Ba mbote belé na batonyo soto ba mbote belé na grand frère propre Rochen de Kiso ba motema ya mboko so boutique. Balbi ba gros bisou na mon cœur à moi. Ba bisou ya trop. Balobi lija motema ya Marseille. Balobi na kati ya limo limo yusu na zongi bambote bele. Balobi na batu nye sotu o bakulanda video oyoyo. Bambote nangai bele na ba mama ya Panama partout. Ba mama ya États-Unis. Bambote bele na Belgique. Bambote belé, Allemagne, bambote belé, kati na Londres, bambote belé na bamama na London, ni bandeko nyoso tu ya London, bambote e belé vraiment na mboka ya Hollande, bambote e belé na ngai na mboka, bambote belé na bamboka nyoso tu ya Europe, balobi bamboka Afrique, balobi baby arata balobi mon vie nanga balobi baby arata mwana poto ya tanga mwana pota tanga bata babi ya tanga ya tanga balobi ba mbote nanga ebele na batu nyoso tu oyo bako landa video oyo yo balobi ya ba kopine ani motema ya DJ Mbendosi. Balobi bambote bele na batu nyoso tu balobi ciao ciao ciao.